Voilà, to sepeli mingi pambate vous allez belé, vous a causé la ngonga oyo. Makambo ya solo to émission na bino bolingaka mingi le kaka. To zali awa nakati ya centre de santé un jour. Oyo to kuti on nakati ya commune ya Kimbantseke. Mais to kambo pambate centre ya boye to monana nuté. Nakati ya ba coin oyo to moni centre oyo ezali. Maintenant to zali responsable ya centre ngo, ezali bongo mama ma songele Lufwankenda Pauline oyo azali pe monko minganga ya biso mboka azwaki likanisi oyo pambate pona koluka kosunga baye oyo bazali na kati ya quartier oyo baye oyo bazali na kati ya commune oyo communauté ya koto oyo ba vivre ka na makambo etali médecine makambo etali traitement et puis makambo surtout etali ba infirmier makambo tout etali hôpital ye awe pa ina ezali ko botisa ko salisa ko sunga na ye to ko beta masolo pour que tout ba comment est-ce que toko solo la par rapport ya évolution ya espace naïe oyo centre de santé un jour moti na maman mboti papa boni santé toza malamu monsieur journaliste neka vous constater toza déjà na maman Pauline et puis tozali pe na ndeko na biso confrère Willy Sizai mona mboka Willy bonjour boni santé toza bien selon kilindenge zokena. Voilà, toza malamu ndenge mokili ezali kokende oyebi ke tozali na kati ya centre de santé soki tokoki komatama mongongo mokili biso bandima solo mama siko lelo yo kindenge ndenge toye kokutalo na kati ya ndako na yo na sepeli vraiment mingi na okuta na bino po ete ke tosali mosala oyo eza mpona population motu nyonso aya po ke abénéficier en tout cas naza na esengo mingi mpona komona bino na kati ya centre de santé un jour. Voilà, merci maman Neka Ratobandi. Mutuna liboso pour tous à la kimena yo to éviter okoko sabiso d'abord yo ozali monganga nandi wala lingala na français médecin okoma kineni na domaine o okoko bete somo historique na yo. Bon ngai nazali infirmière diplômée A1 A2 na bandeki musala na ngai depuis 84 na sali na l'état na longwe na ye na privé. Malamoko ndengi na komi na Kimbantseke depuis 90 depuis 1990 na bandaki musala na centre ya Bakongo en tout cas na monaki de 90 jusqu'à 2000 ans ezalaki centre yalaki kaka lokola centre yanga moko yango na ndeli kanisi eyelaki biso na sala centre na ngamo depuis na sala ngo na 2000 ans ti lelo oyo donc natambola kaka en tout cas kosungama ya ngai moko kaka na l'état que l'état asunga ngai ezate to komi na 2012 simande to komi partenariat na PDSS to koma kuna makamata partenariat mais so awa penza ko fungola yango efungamaki na nini efungamaki le 17 6 mois 2000 ans efungamaki na 2000 ans awe efungamaki le to 21 ans déjà 21 ans enesika oyo na kati ya 21 ans oyo awa ba personnel na oyo ba tout le monde ba sa misala awa ba ko za nombre de combien ba personnel na nyonso baza 10 baza 10 auto to travailler na biso awa ba service oyo sala awa neti ko tanga so ke ko numérer biso ba service oyo za pa na yo awa biso tozali na PMEA PMEA eyali ezo englober tous les services tozali na laboratoire tozali na dispensaire tozali na maternité tozali na CPS tozali na CPN tozali na planning familial tozali na prise en charge ya VIH sida. Mais le comment tout le monde est moi chose grave n'a évité mon amour à Will ma qui ont constaté pe le kolangai mais la moni ah ba ko zo ba médicament au fele to éviter ça stratégie na yo pour ben ba client ko to ndenge en tout cas stratégie oyo to banda na 2012 to banda ngo ya koya ezalaka na 1500 oye aujourd'hui au satine examen de labo ba pesio ba kisi gratuit de quitter 2008 jusqu'à 2013 après toye ko vanda vacances donc bandaka 2012 ti lelo yo tozalaka na stratégie wana oye au sati examen de labo tozwi ba kisi to pesio yango na nde to sunga makaka na onotome et puis
PDC pe apesaka biso pe ka mwa bakisi yango topesaka gratuité na ba malade. En tout cas to mona ke to zaka na rendement vraiment ya bien mais to sala na autonome ya biso mo na to zana edité wa ko sunga biso à part PDC pour PDC yende mutasunga biso na compte ya bakisi. Donc déjà na ngambu na surtout ba gratuité déjà au chef de ba côté yango wana c'est pas nécessaire ezali gratuité vraiment ya chef de l'état Félix monsieur le président Félix Antoine Tshisekedi il est vraiment Fati Béton gratuité na ye yango ezo continuer ti lelo pour na ba produit ya traitement biso ba difficulté lo ba ka transfert kolongola ye kotine na Kimbangwise esengaka transport à camion mais nazala makoki ya kosomba ambulance te ni camion ke no tika ba malade na hôpital Kimbangwise et puis difficulté mususu tozaka nango ya ba produit lokola tozana échographie te pour malade ko ya azana difficulté mais à passer une échographie tozana ngote tozapena radiologie te biloko wana news boko tiele biso po tozana bâtiment boko ya ko bakisela biso po teke milieu tozali awa eza milieu moko rural tozana ba problème ya nzela oyo yali ke tozana difficulté tant courant na biso yali lobby de laissage le lendemain zongi maipe de laissage ezongi yango nde biloko nyonso wana botie la biso yango po tozana problème te mais problème il faut bakisila biso ke bakisi eza lebele moyen de transport pe eza lebele problème ya passe tozana ngonde yango wana na landio awa mama ndingo lobi par rapport à ba difficulté ozana ngo pour la échographie radiologie comment est-ce que vous traitez moi ça zemi ou peut-être quand eza grave fallait que côté échographie boy basuki mona za ko baluka to ndenge bato bongo botsa bango ndeni to tina bango échographie na Kimbangwise oto lingi biso moko to za nango awa poto yeba ke mwasi oyo bakosala ye césarienne bien mwasi oyo akobota bien à partir de échographie et kolobila biso bien pota musoko mona mwasi ayetango kobota na ko bota te photo te na transfert wana kuna pe bakosala échographie po bazwa conclusion ya grossesse wana problème so osala échographie te na mwasi ake abwaki ne papier mais tango kobota koluka nini ka oyeza biso te to transférer ngo to sengi na gouvernement ke aya kotiki la biso bo aider biso ngai pauvre mama nazana makoki te na oy muke na se tournaka yango esunga kanga donc nazali na l'état te que l'état asunga ngai EIP PDC asunga kanga mais bino pe gouvernance sengi na papa Fati na niveau ya biloko oyo même camion baya ko dote ngai tala musala nazo sala na banana Kimbantek depuis 1990 ti lelo na yebani Kimbantek mobimba mutu nyonso oyo tunike mama Pauline na yebani kelelo ke na ko tia tableau na postulé na yebi ke nazo sala la population alors na population nazo sala na Kimbantek yango ya ne gouvernement bo sala ngaka mwa eloko oyo pe esunga ngai na musala oyo na sali esunga population ya Kimbantek ko tozana difficulté tozana camion te tozana ba pareil te mais tozana ba place mais pareil depuis na sengi bo sunga ngaka to koki ko fungula so c'est eloko na mpanga mais moyen oyo ko tongisa place yango ezate ba difficulté tozoko sala na yebani me makoki nde ezate na yango na pour la relation peka kama mama ebite bande ko zana ba ana musala za ko accompagner pour la réalisation ya œuvre oyo za ko sala comment est-ce que aujourd'hui bon matobi ba difficulté zebele mbongo pene za makasi te loko mote bokabola quelque chose wana ndenge ni monda mo mononaka comment est-ce que ba avantage ya bojira yango bon ba avantage oto zwaka ndenge to sali après to comme la fin de l'année to zalaka to lanana outil indice to salaka 50% eza pona ba personnel 50% pona fourniture mais tala na 50% kolia na ya ngai eza kana kata 50% ba biloko nyeto tozo somba eza kana kata 50% yango na makoki wana na sengi na leta abakisa biso oyo ezangi na makoki poke ba pesa biso ata
batia biso na gouvernement pour na gouvernement to ko zo masungi que to zui ba numéro matricule to zui pe ba nomination ya ngwane ko sunga biso pour l'état qui a zo biso prise en charge en tout cas par mois na botsa 98 100 88 ceux qui te boti 66 ou 70 to za na baisse mais to botsa 100 98 97 par mois consultation dispensée to salaka 1800 par mois auto salaka soki ke par nandenge épisode ya maladie to recommande 700 600 vraiment maman azosala musala makasi pona milieu parce que kobotisa déjà 90 100 il faut vraiment gouvernement na ba partenaire vraiment ba sungai parce que et y en a baka na 90 wana il faut yeba ke baka penza difficile les ali parce que ce cause même na 10 personnes baka ezanga kate ya makasi mais il faut vraiment ba adopter ye na ambulance OK quand moko ekozanga te ya difficulté ya makasi pour ata butu o ba botaka pe butu mingi il faut vraiment gouvernement na biso na fachi béton na batunaye basunga mama parce que il faut vraiment na milieu azali il faut bando évacuer pe il faut ezala permanent il faut adopter vraiment na eloko moko permanent parce que azo sala musala vraiment makasi tout à fait même bourgmestre na biso il faut vraiment à visiter maman tout à fait voilà donc d'après karandenge mona mboka Will Malobi bandeko balandi ya émission na biso mokolo mo lelo to yabaki pona bino maman to yambi to za toujours na yeto beta masolo maman azali responsable ya un jour centre de santé un jour na kata commune ki Mbanteke na ene to ko sola mais maman mutu na moko souffler nga na sia autant mona mboka wi mazo ba partenaire na habité yo ozo travailler na ba partenaire nini vous avez combien de partenaires ozo travailler na et puis ba nani bon to sali na partenaire to za na prise en charge ya VIH ezali AICAP PDSS to za pe na santé de reproduction oyo tala ke planning familial pour batu ba komaki kokufa kobimisa bazemi mais tant to bandi na naissance désirable en tout cas to ya mortalité ekitaki lokola planning familial to zwa kata elo côté lokola pe AICAP ya VIH to zwa ka elo côté ça gratuit c'est peine ndengi to matisaka rendez-vous ezalaka gratuit Nako banda ezaka 7000 francs par nouveau cas. Dispensaire ezaka 4500 y compris na examen de labo donc il y a au fouti 4500 après basali sur examen de labo kaka na mbongo wana après résultat soki bimi bazui bakisi bapesio na kanisi gratuit bakisi topesaka eyalité ke topesa yo kisi moko oyo réponse ya labo epesi yango wana tokopesa maternité pe oye ko banda kilo eza 7000 francs examen kaka eza na 7000 francs tango esili to pesi yo moustiquaire na yo na kisa banyama na kisa malaria na kati ya 7000 francs examen pe kaka ya kati ya 7000 francs oyo ko bota au fouti 7000 francs rendez-vous ya kilo eza ofele to senga kata un kate eza ofele donc rentable avantage na biso to zoko sunga ya to ya pauvreté po batu bakufa ebelete yango nde devise na biso tozali tozoluka na biso bamvandu te mais biso devise na biso ya ko lutter contre pauvreté la pauvreté yango li tozaka nango na un jour projet d'avenir na lingi ke baya ko bakisela nga lupangu po place oyo ezali ya muke baya ba bakisela biso place po population leki ebele mais place nde eza muke baya ko bakisela nga yi place basombela nga ba de poto bakisa place po koma munene po population bazoya baya ko doter biso na camion baya ko doter biso na ba pareil oye sengeli baya ko bakisela biso pe bakisi lokola PDSS baya ko bakisela biso bakisi ezala ebele nangu yango na lobi ke Fati Beston to mama Denis Nakiero ye mama na biso oyo akambaka biso aya ko matilanga etage poke to bakisa batu baya na tango na kutu
tokokoma ke 4500 tokiti isi lisusu po toyebi ke ezali mboka na biso naza mwana mboka naza mwana mboka na ye mpona kosunga population tozoko lutter contre la pauvreté yango nde projet na biso ndenge ezali ya ko lutter contre pauvreté mortalité ezala lisusu te ekozala me kodimine mpo mutu fa kufa na ntango na ye me ya age me ya sibitima tolingi yango te bodote biso babiloko oyo ezangi pokaya anemi tokotransfere na hôpital me toza na ambulance te toza mpe na matériel te yango wana bobakisela biso te botiela biso banque du sang mpo ke tokendeke kuna mosika bobakisela biso babiloko oyo ezangi bafrigo yango wana tosengi bapano baya kobakisela biso mpo te ke éclairage ezala na ntango nyonso. Mais awa est-ce que ba opération bosalaka pour tout le monde centre de santé te soki opération salaka te opération tosalaka te soki toconsulte ka wana ke eza opération totransféraka na hôpital général ya Kimbangwise na hôpital général ya INSS Pierre Faucon mpo biso toza na limite biso tozali kaka na paquet minimum d'activité toza na pesi eta mpo tout d'abord tozo kocontribuer na zone de santé et pas médecin chef de zone na biso docteur Mabiala na mama yes na biso Belinda na AG na biso AGT Tabala partenaire na biso bango nde mutu bageraka biso na kati ya zone toza pe na président CODEF na biso tuwiza na pepe yende mutu bayebaka après toza na EIP na EIP wana toza na superviseur na biso mama Rite Luzolo tozali pe na directeur de projet toza na docteur Paulin toza na CP docteur donc bango nde mutu batal salaka biso encadrement po teke totambula malamu na kati ya projet oyo maintenant yango mutu na pe est-ce que ceux qui ministère peut-être parfois nga kabola ba moustiquaire pas na yo ba pesa ba moustiquaire pour na kabola ba mama zemi to bosala ndeni tozali peme ya nyonso oyo yali ke bozali na paquet mum d'activité vaccin nyonso epesa maka mwasi ayo kobanda kilo ya liboso bakopesa ye moustiquaire mwasi oyo mwana na ye akokisi 9 mois bakopesa ye moustiquaire soki mpe campagne ya moustiquaire ezali dépôt ezalaka awa ezalaka site oyo ya distribution ya moustiquaire ezali na un jour po toza na aire de santé ya bawumbu ngande nazali ite ya aire de santé ya bawumbu ngande mutu na geraka aire de santé ya bawumbu difficulté nyonso te okuta na oyo lobi awa na oyo lobi te soko koloba yango pamba te kamera ezotala nakoki koloba ke nasengi na chef de l'état nasengi na première dame mama Nakero baya kofuringa matériel surtout équipement matériel baya kopesa nga yango baya kofournir biso po matériel wana aider population tala kaka tozobotisa tala kaka tozomatsakile yango yande tosengi équipement baya kobakisela biso yango po tala kaka équipement toza nango eza muke yango tosengi na gouvernement aya kobakisela biso ba équipement ba mbeto ba matela ba pareil ba ambulance tosengi na ngai mama Pauline nazali mutu ya kala na Kimbanzeke yango nalingi gouvernement nasengi mama naleleli epai na yo ozali mama koma mpe na Kimbanzeke po mon appel centre oyo na maloba oyo ezopesama ota l'effectif to yambaka par jour to yambaka 30 malades 25 malades par jour yango tosengi mama o bakisila biso papa nani président yaka ko bakisila biso matériel o ezangi na centre un jour sur l'avenue Kimpombo numéro 15 quartier Bawumbu référence arrêt Tumbula wana nde okuta centre ya mama Pauline babengaka centre ya mama Pauline un jour mama pesa pe numéro na yo parce que eza nécessaire numéro na ngai ya pare 081 35 54 032 ya Frisel ezali 090 46 92 435
yango ne de numéro naza nango oyo amoni ke asepeli koya kobakisela ngai équipement matériel koya kobakisela ngai na makoki po nazangi nazali veuve tala nakufela mobali natika na bana totuna kaka na bana oyo nazobokola mobali pe azalaki pe policier akufa mais natika la veuve nasunga manka na bana natangisaka na kati ya musala oyo na ibite soki ba kokozwa nga en charge mama na kero ya musala oyo osunga ngai ndengi ozosunga pe baninga tozomona na télévision yaka kosunga pe na kati ya aire de santé bawumu mama na kero sunga ngai veuve policier sunga ngai na population ona sungaka na Kimbantseke yango kana sengi. Merci qui intervention maman ya suka message ya suka par rapport à réalité azokuta na koto ndenga azokupe ko sunga batu koto centre de santé neza ko pesa batu kimia eza ko aider population na ngambo koto aza ko sala mosala ndenge chef de l'état asengi pambate na boute ko na loba comme gratuité ya kisi donc yé à part gratuité enseignement ndenge chef de l'état reprendre yé pe na ngambo na a chape gratuité na makamata médicament donc awa o sali examen na yo o kozwa kisi na yo ya ofele. Mbote maman. Mbote papa. Tout le monde est là dans le centre de santé un jour, il y a maman Pauline. Au cours de d'abord, vous avez maladie, vous allez venir pour vous qui sont les scos. Bon, naegi pa mama awa pona mwa lisungi po ye awa apena mama moko lisungi na quartier o so za mombonga muke oye asungi yo mwa traitement mwa bakisi yango na osenga na gouvernement asunga mama oyo atana mwa bakisi po mama opesa mama moko asunga ka batu bon million nyonso o ko bota mbongo muke o bakisi soko za na mwa 4500 oye traitement nyonso bakisi yango na peka 4500 na zui traitement na bakisi soki gouvernement soki nzamba koteli asunga mama oyo atana mwa bakisi soki nzamba kosunga kotela ye mwa nini asunga ka pona e bongo mama Denise asunga ba mama bosali nini pour que mama Denise on a ko sunga pe bino te ba mama oyo za koto bon na ko senga na mama Denise ni ankero nzamba sunga ye nzamba bakisa oyo zangi asunga mama oyo mama mo malamu soki nzamba okotela yo mama pona yebi koza mama ya ba mama na biso nzamba sunga yo akotela yo osunga mama oyo poza mama moko ya bien tobi kaka na sima soko zimo mbonga mukie oye awa ma 4500 oye soko bakisi yango na peka 4500 pona za nango te bisumika awa malmi papa tout le monde awa na kata centre ya biso ya un jour ya binu koto bana Kimbantseke likolo koto yo oko sa biso d'abord makambo yo sa manini na langue tout le monde za facile koloba soko za facilité koloba chiluba to kikongo kishwahili eza monoko mboka na biso soko moni koloba chiluba yango na banako na malugai voilà continuez ce que na chiluba pour côté ko na komate même njimulwanyi kote wewu chitumusomba kote oto kaji muntu mungambila bwa centre eu bwane ujimushinga mwimpa muntu nashiye usama bajiwa kumondo hakuma kutamakesa chanana hanji mulwa mwabe muheta problem wa kusama njimulwa fishi 4500 mu 4500 wa fisha bajiwa koeshe ni manga wangata ni manga a traitement wa ma disama jonsi jiba kuheta naji kajichinja anyi mu remarque mu centre mu kamwena machine ya échographie to wa bakaji bajini mafubwa kulela to voilà tout l'omba gouvernement président de la République bwani a soutenir koko mama ewe mama ewe mama wa jinanga wa jabuni wa kwambulisha population wa ba congolais na ba congolaise kichi tujitulomba wa ni mama kabiji présidente de la République la première dame mama Denise soutenir koko mama eu vraiment njinu lomba mujina jamu kalenga Yesu mu soutenir koko mama eu walunji mwana hôpital ujini souci wa kwamulisha population yonso wa congolais. Merci maman. Voilà, on est avec maloba ya maman malgré le bina chiluba ba ndeko baza ba luba ba yoki ba comprendre eloko maman lobi mais nga la retenir kaka dina ngani ya Yesu kombo Yesu et puis asengi na maman Denise fondation Denise Nyakero
to meka ko sunga ye respect na kucha popé na chef de l'état pa mbate makambo ko sala yango zo ko mona na koto na Kimbantseke centre mo to kuta na koto na ba recherche na to ko sala peuple de télévision ya ko tambola to kuta na centre oyo e ko pesa kisi ofele ndeka na lobaki ofele bo mona na bilili pe bo zo mona déjà bilili ndenge ba maman mazo ko zo ba kisi ba mo ba témoigner to zaki pe maman Pauline yemo ka témoigner maintenant to ko zo pe ndeko mobali mususu pas na besoin ko loba toka ce qui souci na ezali nini par rapport à réalité de kakoto to ya déjà mona mboka to ko benga ye pour que to meka kokota mona mboka boni kimia ezali papa to moni opi na kata centre na biso awa okosa biso yo sani ngai na ye awa pona ko ya ko tika mwasi na ngai azali na pasi ya kobota deke na komi awa en tout cas nazali na mbongo penza te oyo esengelaki na pesa moyen penza makasi. Je n'avais pas vraiment des moyens suffisants pour que ma femme puisse mettre au monde à quoi na manière moko esengeli. Mais tango na komi na mwa mukeo nazalaki nango na pesa yango pa mama oyo 5000 francs seulement. 5000 francs seulement na pesa yango pa mama asungi ngai jusqu'à ce que moi si aboti na kimia bébé azali nde tozo sola bébé azali en tout cas vraiment nzamba kumisa mama kasi soki tozo senga na gouvernement na biso na ba autorité na biso ba autorité compétente de la RDC même ba obazali banda ya mboka ba partenaire voilà soki vraiment ba ko sungela biso mama oyo ko sala biso malamu makasi parce que za mama oyo azana souci ya peuple parce que même papa na biso avant kende aloba liloba moko atikela biso le peuple d'abord de raison par laquelle même maman oyo azolanda kaka banzela oyo likolo oyo papa na biso atikela biso vraiment nous sommes très ravis de vous voir alors nous demandons toujours le gouvernement na biso et soutenir maman au hôpital et centre de santé un jour ezwami na Kimbantseke na Avenue Kipombo. Merci mon amboka. OK, merci vraiment. Maman mususu pena ngai mama ebisinga alobi azali mutu na biso ya bandundu mpangi na mono nde baloba na Kikongo mama ebo bien ngeke mutu bandundu mutu bandundu bon mumekuta nge na hôpital yai nzabisa betu. Comment est-ce que l'hôpital fonctionne? Hôpital ke sunga betu ngolo ke sunga betu mingi na kati ya Kimbantseke kumona onja boye bantu me kwisa na kusalisa ba examen 4500 na bankishi yo e facile ve ba hôpital mingi bete kwa fiche ya pamba 12500 sange kuma na bankishi do be participer ko kuma tala ba 30000 mais betu me dépasser ka 4500 francs pamba na examen si bankishi betu me baka mwana kusana avana maladie ame ba traitement yandi ai ame ba traitement ame ba lobby ko me pesa na ni tunandi bete na mfuna lisungi nzambi kusima ba gouvernement en tout cas bo soutenir ONG ya Kipombo na Kimbantseke bo tout la vena ni en tout cas bo tala pe lisungi ou telema sana soutenir peuple ya Kimbantseke kena kusufri mingi kala ONG ya kuvave en tout cas yo mpashi ba mbongo kefe na maboko ta difficulté ne bete vivre na kati na bwala na betu en tout cas gouvernement kupesa mukongo vena ma Paulina sunga ma Paulina na nzela ma Paulina nde lobi ko pesa mana bantu. Vraiment merci maman. Merci. Voilà oyenza ki maloba ya mwana mboka azape congolaise le kwa biso oyo apesi makanisi na na Kikongo bon biso to kopesa bino kaka baye oyo bozalaka toujours wana pona ko accompagner pe ko sunga surtout ba partenaire bazali bana mboka moto nsto moni azalinga ba député nga za député na ko bongisa 2023 ngo yango ba bongisa ngo lelo mama za besoin batonga elo comment édifice mama za besoin ba bongisa moi mai moi citerne quelque part moi bana na biso ba bota ma ba moustiquaire moi ba nini tout ça nana ko pesa sika yo na ngai nde to tcha le boko na parti pour que to poussa ba initiative va boy et que encore plus loin. Maman na ko suggérer na yo ceux qui mokande ozala okoma pour pambate OK ko kotisa yango na fondation Denise Nankero bazali ko sunga ba hôpital Belé sala mokanda ensemble na direction na yo pour que bo kotisa yango na fondation Denise Nankero to biete ba ko sunga yo. Voilà, on est là qui déjà conclure biso émission na yango to biete to zala ki ebele cause la émission bolinga mingi bolandi biso par rapport ya makambo to solo lelo to biete makambo silité to commémorer le makambo pour que bomona comment est-ce que population la ville Kinshasa plutôt ya maison ya commune ya Kimbantseke ndenge baza ko vivre. À tout à l'heure. Bye.